Salut mote na bande nyonso bolanda biso partout dans le monde entier, surtout na chaîne Nabino Mavumisa News TV. C'est votre humble serviteur Jerry Kobetox de SAEC de la presse. Nabige mikolo na ozanga bino trop na marambo yo mikolo politique inde kangi biso wa likambu. Tozo kende kozwela bino ba image parce que na yebisa ki ba musicien bosala ndenge papa Chéri sala avana na ye abosala na ye makambo ya album ti mukolo mutema na kolinga o meki j'étais bloc donc bo bimisa album te po politique kangi ya dégâts so bimisa album ekobeta ata na téléphone ya mutu te donc ba musicien bozala na boyoki bolanda ba benga wa nani ba to ba mukala na bino le ba chanson ko ba mengo ba bureau o ba yesa bino yonde makambu yonde papa Chéri yonde igwe rien au moins ba papa otina ngana liwa album nini na micho ko bundana na Félix Tshisekedi album nini na micho ko bundama na Emmanuel Shadari album nini na micho ko bundama na Martin Fayulu donc politique kangi mboka donc bon mec à côté de ba musicien pardon pendant la bonne bino s'il vous plaît ba bande on ba congolais so boza ba gabonais to ba éthiopien ngana lobati wa boza ba congolais yango na oloba mbote na bakolo chaîne o mibale ba uti ko balana Clarisse Plasma na Dodé Mavumisa enfin bato na solo ko nyoso to ba cheki mitema elekate eleka mabe eleki bien bato ba lié 2 fois ba meli 3 fois ba ko bunda babundaki mais to boyaki ko lakisa bino na image pour biso to nzamera ya fuko la parenthèse bususo to boyaki ko lakisa bino na image mais nazo pesa bino information bato babundaki babundite ko nga bapesi nga masanga tete mutalango pena ko lango ne senga kya bunda mususu pe alie mingi ko buku to basoso leki esenga kya bunda donc Dodé Mavumisa moto na nzambe déjà na Rotterdam ici ka déjà à Amsterdam plutôt Amsterdam ici ka oyo azopema sikoyo nega ezalaka ki ne ko bongisela mama mokonzi balapa mama mokonzi donc bambote na ye pina staff mobimba c'est femme mokonzi l'empereur fils Kandolo motema ya Anita Ndoma na Belgique donc bangonde moto balabi Jerry Kobetox masolo faut le bien et puis masolo il est bien et so ça nga fier ko ça na chaîne ya bateau baza ba makangu te leti Christelle Mamula Rose Lumpungu azana papi nzola meso na ye neti nani lisusu Clarisse Plasma po ndika zo dominer bato leti nani lisusu bon gloire mbaya pe azalani na media mais azala motema na échelle la kopula nani lisusu Darling Love bon to c'est la rap à mokonzi amokonzi fasi sa maso ponga mikolo na abalisa yaya bon lelo sujet na ngo lelo ezali na koloba makasi po ete na bika après émission soke leki l'émission de pavillon 10 ekoya soke ye et osala problème te pour moi mobile nyonso tu faut ko lekana nzela wana tozolo bela lelo par rapport ya bateau nyonso tu botelemi bino bolingo bima ba juge oyo tango botanga kana bateau nyonso tu ba postuler na députation wana oyo bino botanga na ba classe moko lo ba pasteur na biso ya za l'église na sima avenue Mongololo alo ndako na biso kanga mana ya bino yango yo mto kozonga saka Kishasa lelo bato nyonso bakomi ko juger yango opatanga yango zo mona ibena zo coacher na martyr 80,000 dinani coach tout le monde a kota na musala muninga lelo tala ne ba négociation ba postuler bokomi ko finga bango na ba réseaux sociaux ko dénigrer bango baza bato moto za rappel na le passé na ye boki bozui photo ya 7e bagarre a choka film mo bo esengaka et puis aza actrice ya cinéma ce que sengi munganga olata bilamba ba minganga ce que sengi chel a olata bilamba ba chel na ko yebisa bino po parce que ngapena le kala moi ina na ko yebisa bino bato boza peut-être na moi mayele te boye baké l'incarnation des rôles c'est le fait de porter tous les caractères de ton personnage yango 7e bagarre salaki
il faut alata tsongo zo jouer nganga, il faut lata ba mona nganga. Siko lelo ba publier na Facebook bolobi o botala yebe na bo muta ba koza la candidat. Ata ko bila la postuler. Ozala wapi potangisa ye. Yo muto zo bakatanga te. Nazara kanda makasi na bato ba pe na kotanga komo ya mutu moko atangi ba komo ba comédien nyonso la mission nyonso ba postuler. Surtout na bino bata poto nazo s'adresser maman na bokechu. Bokechu laksanga certificat na yo. La kisanga diplôme d'état na yo po na biba na moka batanga makasi koleka ba la Kinshasa. Mais oza mutu liboso ya koloba ke intel wana il était l'accent papier na yo bokechu premier l'accent papier na yo. Omoni ke tango zo sa muninga musapi boya boya zo tala yo. Ye oyo ya munene zo tala yo. Donc comédien musicien comme le moyo osakana na ye ba François bo votaka belé na notengela na bato ba François bo votaka. Azo ata motion moko. A voter ta loi moko pour na peuple. O baloba français danger lo bake. Ye ça va atanga. Ye biso asali ni na parlement. Foi e bele ko tuba baka fimbu. Bazo fimbu ba fia kula ye moko. Mususu yo ngane mu finu kwa boye na zala. Bazali ça na parlement. Allez ba on ne bato ba français. Moi dit le peuple congolais to qui na distraction. Qui vous a dit que pour moto kamba ekolo, il faut ça na ba diplôme à milai. Oui, c'est bon parce que ndokuta na bato mboka ndenge na ndenge. Mais na lire bino comme mais biso, il faut ça la docteur, il faut ça la licencié. Ba licencié bango na parlement ba salini. Sola nia Kinshasa mobimba. Bata français ba silisa honte. Poto Kinshasa mobimba bata français basili sango. Et puis parlement na mwana bala bango na français na ba baby sango makasi. Moi ko parlement ba ko lo baka lingala. Film nigérien za suna plasté. Novela za suna plasté. Po ba théâtre mo le kuna. Ah les pacificateurs Vital Kamerhe aussi ça parlement goût. Osaki soki o termine micro avec arrogance. Oso pesa elengi. Lelo yo congolais et le bip yananga Félix Oise quoi mutema mabe ya sika na sachet muninga postulé boy ya kuta tanga te o tanga kana ye na se bisumba te na mami kate na se mikate bino ndio boko moye baka ba diplôme abatu tala niveau congolais comme bate e o pena sokolité banda tongo ndio côté ene douche on ndio sala kina ye donc congolais comme calculer le mutu ye moko. Ah, oh, faza chore, oh, pene faza chore, aza chore ne na moneli. Ah, oh, faza famille bakangai. Oh, on est comme na pièce moko boye et détecteur ba makamu nyonso to mutu eza mutu. Donc mutu za besoin ba likamu. Et tie wana o ya zandoki, o ya tangate, twin et signalé. Où allons-nous? Lelo yo bokomo batala mboka lokola Congo na Kalebi pe député Kalebi ne mwana mbwati Kalebi ne ko tika binoti elome ne mwana mbwa to koko bilala pe bozo finga mwana mbwa yani moso bo finga mwana mbwati. En tout cas pasteur Ngefa, je suis pas d'accord avec toi. Tu es un pasteur tikala na Bible. Ma bena bino ba pasteur Kinshasa bozo le ngulu samba le sabino angu. Donc yomo bino mizweli ngulu ko otena mesa o mileli na ba chef ifongi tala ka bakata na Bible ero balinga bazo te na iPad yo zo te na Bible munene niveau kilo wana bozo kisa ekolo oyo soni. Donc bino bokomi na bino na mode ordre mo boyo o finga na bino bato we ranson pe aposile azanani tanga sabino ka tanga na yese botanga kana yi témoin ya wera na yese botu na jibe mpiana so atanga ba tanga te botu na mampato balingane na yese balingane na toilette publique balingane na nzela ya mayumbu si balingane na yese kuna te ba information busu bozala kana ngote
journaliste a postulé na yépé. Ce que bien bolingi ni pour muta postulé faut ça na ma papou. Toi ça na ma seke. Baba postulé que ba kaka le même bateau ba postulé ka ba français. Bango le sous bazongi lelo. Bazui na somo na député zo pesa batu 40 000. Azui ngo wapite na mbongo ekolo ndenge zo kinde. 40 000. Toloba te. Moi étant que chroniqueur pour être on a bien un journaliste autant ifasik. Le quoi bino batu bozana na poto na papa na bino ba mami ba pesa ko na ifasik. Ezaka moni mutu bo ai ope na tanga ifasik te. Et puis na ifasik animation culturelle les alarate. Na ba erreur na ba faute d'autographe na bino bozala na ngowa. Na ba tautologie na bino bozala na ngowa. Allez, c'est quoi bino bokomi kozwa lokola ba musicien, ba comédien, Adolphe Dominguez. Donc à part musique atangati pour na bino, Pasteur Ngefa. Au battre l'impati. Soko moni mafuta Mathieu, mutu mo atangata postulé. Yo pe matiza mafuta kele ko cha kombo. O postulé. Mo bunda komba kajit. Na politique ezo sala eza na lengi na minito. Match komi mabe. Arbitre zo ebate apesa kanini penalty. Poko teno surtout bazo buka. Oye la balle boba buki arbitre abitelema. Tina kata kare. Match komi fese bilombe. Usai makaso chebi. Bala kili bako benga vidéo le ngena bale comme si na mamba politique. Vidéo kata makambo. Siko pourquoi bo finga ba musicien, pourquoi bo finga ba comédien ba postuler? Yekuto akoloba nini? Ba oya baloba français. O boyebi, nani atelema kuna ata avota ta loi moko. Lelo na Congo. Na yoka bango kaka. Mais na ndimite ke za voter loi sportive. Est-ce que ba votango? Ndenge na Angola bazali entreprise moko fait équiper équipe Intel. Ndenge na Algérie parce que Algérie loi sportif na ba Angola kokana. Société munene na osala publicité de société munene lokola ya Brassicole. Ba c'est yo, on appelle ça vite à 1 million. Société mo ça ba miliki yo, on appelle ça Renaissance 2 millions. Ndenge Angola na Algérie ba vota. Siko ana Congo ba votant. Député au Kenya na Brassicole na ba PC na 200 000 koloba makambo wana te. Tikango. Oya ba français ba komisa wana. Soko tali bien avant to bengana ne boloba to bengana mutu avali na numéro 1 kita boko to bengana no ba député ba leki ya 2006 2011. Ba sali eloko te moko ti jengu. Tala et bien ba kota na opposition. Ba voter ba en opposition. Tout ba na majorité na elonya majorité tala. Ba na kwa ya banderole dai. Et bien là ba kota na majorité. Tout ba na opposition. Donc ba chanter ka en tout cas mboko yo. Politique ko mangombe zo kabono dire wenge ku te kosat. Allez yo mutu mo vandi. Oh tous les comédiens ba postuler, tous les musiciens baza eloko côté. Pasteur Ngefa zongi sa makanisi naona sima tika kofinga ba comédien parce que c'est ni soka ndimaki bango c'est que ba papier na bango ezalaki normal ko tia ba tuna intention te que Congo ba ndimi bango muto ayeleti to chaleti na certificat pa ba ndimi za député yozo yo penozo ndimelo ko na ndozo lo bango yango. C'est pas bien. Na yaki pona kozongisa batu na nzila. Botika kofinga ba comédien. Mutu ayeba français te tobi que français est la langue du travail na Congo. Mais ngana moni ba député belé ya majorité awa, na opposition awa. Ta komi député na continent chiki. Chiki si la raté za kwa kolia si la raté. Et aussi la race au kufi.
pour pesa une chance le quoi yo bengi ezoba allez ka député lemso na bonya na ye wana et comme ça la qui a sauvé yo congolais za misika muto zo ke ko sauver mozo finga e en principe ba député on surtout ba lekaki na 2006 2011 ba souba to voter te non opposition na majorité et opposition ko to ba biso to sala ki te o sala ki ba ningo ba boya ko kota na parlement yo ke na ko sala on soit soki $6,000 soki $12,000 totika biloko wana eza malamu te tango ozofinga moninga illettré atanga te ekomi tie matiti likolo faci classe nini atanga diplôme nini azwa tangisa nde mwana na yo nanu oyo aza na classe ac tika olanda makambo bato deja bakomi likolo botika biloko wana eza malamu te nayaki wana mpona koyebisa bino oyo amoni ke nalobi mabe alimbisa nga te asiporte nga parce que sono abila bino bolimbisa nga c'est que na menaki sododo diamba again avant na démission je pèse mes mots na yebi makambo na lobi oyo amoni ke touché asiporte mais na lobi ka vérité botika kofinga ba député oyo ba postuler ba futur député ba postuler basa bandeko na bino ba congolais François Bozoluka ya on aime te lequel biso problème lelo mbote mingi na Asmak la canadienne mbote mingi na Champagne Bienga mbote mingi na Gina Mfumu la petite qui dérange mbote mingi na Adrisha Moto maître beba zibeba likofi nanga na bomba na Mukongo merci ya mwana poto ya kin asala ba 6 mois ba 2 ans Adrisha Moto maître à part na boss si muto ba bakata na raté bakata na raté et puis na pesi mbote mingi na ngimbi mabiala ndeko na ngai yo yebi ndenge zalaka na pesi mbote na mon sponsor officiel Pacheco Munyanga le roi de Michigan depuis les États-Unis na pesi ba mbote ebele Pacheco Munyanga le roi de Michigan na pesi mbote lisusu na Mama Dongoma motema ya fioti ngoma Mama Do na mono so sanga betezaka bonjour kanda toni ni Mama Do na yibati donc ya fioti ngoma ya na biso moko na pesi mbote na mwana na ngaza depuis Brazzaville azo présenter mes émissions bientôt aza déjà na Kinshasa wa Vanessa Tendresse MG fille à taille ya mwindo na pesi bambote ebele na pesi mbote ebele na Bela Dinganga mama sociale ma patrona na pesi bambote ebele Bela Dinganga na pesi bambote ebele Bela Dinganga yebisa l'autre là abenganga et ça bien Bela Dinganga Bibi Chérita je te salue là où tu es Zalara Rayo Ritz Pabilo na comprendre tous en France tous en Suisse Ami Pabilo Ami Pabilo est en Suisse moi tout en Suisse et ça l'ara bien merci beaucoup bah vrai na ngasi koyo Niki mère de garçon le roi Simba motema ya Shakira Gucci na pesi bambote belé na pesi mbote na Angèle Ameza na pesi bambote ebele ba vrai na biso bato basisi ya mwasi tembe po azaki moto na tembe makasi to sisi tembe malgré a meka mode avion mais a kota makambo bato Mama Francisca mama na Violette na pesi bambote belé sikozali Naomi Yuma yebisa rythme noir abenganga et ça la bien rythme noir abenganga et ça la bien na ebité PDG Gislain Boulou mikolo zo komata ya to komana et ça la bien PDG Gislain Gildas Boulou mwana mukele bangenge na e boss ya mwana muke 3 fois donc depuis ba nord donc mikolo zo solo la tête sur la na réseaux sociaux et ça la kitoko na elengi voilà bato baza mwa mingi metina komo kenanga na shit tio mulo ba cher
Sarah Net Lobaki et que ça la bien la peste mes condoléances na massa nanga Gaulois à perdre na mon information comme il biso à perdre Kokobar naé metitima donc ba condoléances na yo Gaulois aza vraiment technicien monene à ça le rôle ba metitima donc merci beaucoup Champagne Bienga Aline Malunda masusu full option bengako et ça la bien yaya pour ma solo et ça la makaka Adrissa motomètre Yves Malou déjà Kichasa makambo ne makambo donc kitoko makasi na komi nanga na suka ba vrai nanga bo continuer toujours ko s'abonner na chaîne Oyo Mavumisa News TV ya batoyo ba kolo chaîne o ba uti ko bala na sika bazana no sika na chasser bakati bango point de Mavumisa na Clarisse Place ba bo s'abonner na chaîne Oyo et ko sala bien merci beaucoup. Bolingo pe misala ezala toujours na Congo et ko sabe to tika kofinga nazo ba bien kofinga ya nini ya kofinga bato ba postuler na députation ba comédien ba musicien na batu ya théâtre s'il vous plaît botika yango bye bye on se retrouve na monsieur Koya nazaki vraiment en swag le pena nazaki en swag donc ndenge zala kaka moi kilote il y a quoi betox pe moi on est pe na moi makona miki pe ya bien pour et ça la kaka elengi merci beaucoup tokutana à la prochaine na ngonga muke na ba numéro mususu ciao.